Donc pour le moment, na présenter nano émission. Voilà. Mais na onyokwama parce que moyen na voyager eza te, hein. Oyebi ke. Ah bon? Oui, attends, comment je vais me déplacer? Nga mpe jour nalinga nakende, babino boketika nga na aéroport, bayo kozwa nga mpe so mpe na Charles de Gaulle, so mpe nakokita na nini, nayebi te. Jour ton nango ezala na okende na nga. Mais à part baje yaya na voiture eza 15 000, Mark X na nga sikoyo, mposo bango eta wana eza Namoni Mark X na yo te. Eza na kati. Eza na kati. Eza 8000. Est ce que oyebi mpo na mwana suka pa tata na mama na nga? Mais na bademi sœur na nga, so na bino ateka Mark X na nga wana, naotina ndeko na nga mona voyage te. Tout à fait. Mpo nga na mposa na travail. Dans un nga na okotisa élection eza ya mboka, badéputé ya baoya opesa baprojet de société na bango, esenga motu ezala so naosala. Bosalelanga calcul na ndenge mabe te. Naosala émission moko ekotisa ata 500 balles, bien 300 $ na RTGA. Nga présentatrice, so naozwa 100 $, soki nakoyamba bango 30, j'aurai 3000 $. So nayamba bango 60 par rapport ya temps ya calendrier électoral, nakozala combien? Nakozala na ba 6000. Ebongo lokwa nayeba mpe kosola, nazala mayele. Député mosusu mpe akozala: "Ok madame, tumela carburant." Mo biso towana bavoiture ezalaka carburant mwa 500 balles mo bwana. Mbongo moto te, mais carburant. Mituka na nga nakotisa mbongo te, wera bato te, Fabrice bato te, nakokende na nga, eza temps. Moteur. Na nde ozobeta boye te. Yebi combien baluka bamituka na Kinshasa, basomba te? Oh, ebongo osombaka, on dirait championnat ezala na Kinshasa ti. Grâce, faut kumba nanu. Faut kumba nanu. Ebataka page, koza ata nano na moto, elobaki oyo olangi. Et puis kokumba ezaka elengi na Kini, oyebi bango. Mboka na biso yango, mboka na biso yango. Fifi Siwa, bato baretenir 2019 ozobota. 2019 naobota, bozela mambo ebele te. 2019 naobota na bando osola te, naobota na kombo Nzambe, naobota déjà. Engi sala réglage bien. Mwana aza important. Papa aza déjà. Excellence Soir Africa, avec notre site internet www.excellencesoirafricain.com, prend en charge les minervals de quelques enfants et étudiants en RDC et au Cameroun. Notre objectif est de construire une école avec internat pour les orphelins et aussi les enfants dont les parents ont des ressources financières limitées. Merci de soutenir nos projets en achetant nos produits sur www.excellenceorafrica.com. Nous proposons des cartes postales à moins de 1 dollar, par exemple, des t-shirts, des hoodies, des porte-clés et tant d'autres choses à différents prix. Pour plus de renseignements, merci de contacter Mère Suzanne sur son numéro WhatsApp +44 749 16 40 758 ou envoyer un email à contact@excellenceorafrica.com. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, très heureux de vous savoir si nombreux pour suivre votre émission avec Mike Lokamba, trois fois Mosukisi. Toza bel et bien na kati ya Kinshasa, Kinshasa nde makambo. Donc force ya makambo bandaka nde na Kin awa, on est bel et bien na kati ya Kinshasa. Mesdames et messieurs, vous allez remarquer aujourd'hui, Mike Lokamba akoyambela bino nani? Nakoyamba cette fois-ci aujourd'hui dans mon émission la belle Sima de la presse congolaise, autrement dit Fifi Siwa, la Stone. Nalingaka nayebisa bino, est-ce que boyebaka définition ya la Stone? Stone eza libanga, à moins que je m'abuse, bacontredire nga awa. Stone eza libanga, caillou. Donc kemba epasukaka te et donc ezopese. Donc kilo ya mboka, autrement dit. Toza na ye awa, tokosolola, tosolola par rapport ya musique, ndenge ezo évolue. Yango bomoni présence nde mingimingi vraiment nde yango. Et puis tokosolola lisusu, toyoki Fifi Siwa azosomba bamituka, azosomba bandako na kati ya Kinshasa, azotonga, jeune fille ya bien, kitoko na kati ya Kinshasa. Na âge bozomona, eza nanu âge ya moke, mais azotonga bandako. C'est dit à quoi? Asimbi kisi ou comment? Parce que stabilité ya vie ebandaka nano na awa na Kini. Soko tonga te, keba. Voilà, merci Fifi Siwa, bonjour. Bonjour Mike Lokamba, trois fois mosukisi na biso tout. C'est-à-dire biso tout toke yo moto yaka sobi na sukisi osukisaka biso. Ouais, donc na vie na biso nde moyen tobosano eza te. Tout à fait, oui. Ouais, c'est un peu ça. Merci infiniment. Eh, nalongwa nono na posa nasola lelo mpenza na bato balandaka biso parce que na site na biso moko. Très bien. Donc so toye, faut tozala vraiment l'aise. Mike, je suis très happy ozala na yo lelo. Sauf que mama bakisi wana, ce qui est vrai, les gens balobela yango mpe mwa trop de gens ke na kisi. Moi, je pense que kisi ya solo eleki bakisi nyonso, c'est l'Éternel des armées. Sans lui, on ne peut rien. Ya Landry Fouti là, tu sais, à chaque fois eh, moi obenganga, on fait comment? Ya Landry, je suis dans la prière. Donc bato bayebi nga, entourage nanga, bagrâce te mola star, bagloria olangi, basintia kapashi, baken piana, banana boduga, bayebi ke force ya Stone ezalaka mpenza prière. Force ya Stone ezalaka vraiment prière. Avant tokotana na makambo etali ya musique, Siwa, toza journaliste, mais un journaliste ou bien une journaliste aza na balimite na ye par rapport ya barevenu na biso. Ndenge nini lelo yo obakisi lisusu na nsima na biso, bazomona car na yo ya sika? Nga natekaka car, nayebi prix ya car. Nakopesa yango na télévision awa te mpo toyebi te badongolo misu bakoma André, ah, André, ba 15 000 na ndenge ya Congo. Malgré obimisi yango. Sans plaque boye. Sans plaque, ya sika, ya châssis. Oyo baje o tokende, tokendaka te o Dubai. André, bato bazala na poto lokwa baye Gautier Mascotte, bayebi ke esengaka mpena volant ezala na ngambo wana. Donc je pense que si Rémunération na yo ezosala ndenge nini lelo ozogérer, ozosomba babiloko oyo? Yango nalobaki tantôt na début ke osimbi kisi. Fifi Siwa, okomi koningisa Kinshasa na makambo na yo ozosala. Moi, je dirais, Dieu m'a béni avec une personne oyo alembanga te, c'est lui qui est ma force. S'il va suivre à cette émission, j'aimerais lui dire quelque chose. Mon amour, tu me manques. Et merci pour tes bienfaits parce que tu m'as promis une fois de façonner ma vie. Tu m'as dit ce que je veux faire de toi, j'ai peut-être 2%. Quand j'aurai 15 ou 20%, les mondes vont s'étonner de toi. Aujourd'hui, je suis non seulement le résultat de l'Éternel, je suis aussi le résultat de notre amour. Sache que tu me manques, sache que j'aimerais fêter mon anniversaire le 10 décembre avec toi. Ah, voilà. On a bien fait un message. C'est vraiment trop fort. Un bon français. En tout cas, félicitations. Merci beaucoup. Ça montre la suffisance que. J'ai fait mes lycées, j'ai étudié au lycée Bosangani, naki Afrique Natang, na Yupi. Donc, merci aussi à ma grande soeur, Lorraine Kesebaki Sapona, koluka kotangisanga, surtout babiso tokola sans tata, sans maman. Soki occasion aloba français mokie, fo olobaka merci epa Nzambe. Voilà, merci aussi epa na biso, tosengaka epai ya Nzambe. Laston Fifi Siwa, lelo tozomona yo, figure na yo trop ekoti na kati ya F Victime ya Fally Ipupa. Relation na yo nini na Fally Ipupa? Parce que toyebi yo ozo évolue na baartiste nyonso tout, ozalaka na parti pris te. Tomonaka epai ya Ngiama Werrason, tomonaka epai bafabrigas. Lelo ozosangisa ndenge nini kozala na Fally Ipupa? Il n'y a pas de problème. Quand je dois bosser, naza tellement l'aise parce que tu te rappelles la dernière fois, je t'ai appelé Nabi, Mike oza wapi, près abengi nga. Ana posa ba journaliste, photo ke na yo. Atia kombo non, là il s'agissait de Werrason. Donc ceux qui Wera fois benga nga, Wera déjà pas nanga na benga kombo mo papa Bokilo. Papa Bokilo. Eh, bato bayeba synonyme nango te. Donc papa Bokilo so abengi kaka, abisala boye, esala boye, fo nasala yango mbango. Et puis quand chaque fabricant, c'est déjà mon daddy, bachangeaka nde ye moko alobaka so oyeba esika owuti te, oyeba esika ozokende te. Quand je suis avec Fabrice, Fabrice me donne des conseils. Aujourd'hui, moto akosanga na milieu ya musique, on doit être franc, ezalaka déplique. Ah, tozala ya mon franc, nga nayebi na mambo ya musique te. Naye na musique boye, déplique yango oyebisanga non, on a premier projet na ye, album na ye, totravaillaka, on a déplique. Album na ngai ezobima, nayaki na management na ye, na ba Julien Kitenga à l'époque. Mais moto asala bayeba mpenza Fifi Siwa makasi, c'est Fabricas. Tout à fait. Je lui Là, dois vous avez beaucoup raison. de respect, mais sans compter ba brigade bazala pe. Mais la personne de Fabricas, si aujourd'hui nakomi boye, Aza parmi bato na osenga merci na carrière na nga. Aida nga na baconseil, aida nga na bafaçon nyonso. Mais non seulement Fabricas, quand je l'appelle dad, ya synonyme ya respect. Papa solo fo ayeba esika ovandaka, ayeba ndenge nini oliaka. Fabrice ayebi même moto na vivaka na ye. Fabrice ayebi baerreur na nga, akomisa ngo baqualité na ye. So nasali mabe, ateyaka nga. Eza ndenge moko mpe nazwaka problème oyo na mosala na nga, esenga eke fo intervention moko eya. Fally Ipupa, lelo, si je parle de mon travail, je lui dois assez, je lui dois, je sais pas, 10 doigts ou quoi, mais je lui dois vraiment assez du respect. Mamna oloba Koko Dilasi Opera yebi, Edi Badiata bayebi, Fergani la merveille, Basule Kauka bayebi mambo wana. Donc ngai na vie na ngai, mona moto asala symbole na ye. Nga mpe na bénéficier na bamusicien na biso na bafaçon nyonso. Aujourd'hui, combien de personnes balingaka bazala na Fally? Mais nga so nake kuna, oyebi esika Fally akopeta, bato bazalaka te. Eza parcelle na ye, eza VIP, aza na mposa bato baya te. Mais so nga nakoti, nakota na okeba, natie esika prese aza tabi telanga témoin. So nake pa Fabrice, nakotaka. So nake pa Wera, nakoti mpo nakota te. Ndenge Jonas Mbese ya aute Canada, Kapashi témoin, moto liboso ekotalanga andokangela yo lima mboke poto te na osilikela nde Sylvie Mampata, moto apesa motu makasi. Nga abinga na posa bapoto na bino wana te, parce que ya Sylvie apostilaki so aye nga na équipe na travaille na Mampata, tu vois un peu, c'est ça. Donc nga carrière na nga, bato ebele basuni nga, bakabose bazali babrigade Sarbati, la force qui écrase toi-même, tu sais, ya dire à bavoyage de chez ebele alinga amemamema nga. Donc nga mpena, en tout cas, na profité nango, sans oublier aussi balora bapapa chéri bapesanga makasi mpe na carrière na nga, moloko ya Kofi Olomide le Quadra. Donc bato ebele, barobino Mundibu mpe ya mwa baconseil si wazalaka na honnête, tika basentiment, pourquoi pas faire égal à Jésus de nuance oyo so akangisi nga ennemi, président ososanga te boye. Ndenge Mwa mobali akangisa mwa mwasi ennemi. Président mwa capricieux quoi. Tekaka na bacaprice ebele quoi. Wana na mokongo ti so olinga babondela biso. Voilà, et lelo quand même ezojalouser bato te, bamusicien, parce que lelo tozomona chaque musicien akomi na motu na ye. Ezodéranger parfois bamusicien mosusu te oyo mpe Siwa banda na bango oyo tout le monde ayebi ke nyonso bamoni musicien tel, bamoni Siwa. Ezodéranger bandeko mosusu te, bamusicien là lelo ozotravaille na Fally Ipupa, lelo ozotravaille na Werrason? Je travaille avec tout le monde. Ça dérange pas? Mais eza na bapréférence na nga, tu vois un peu. Je travaille avec tout le monde et puis na travaille na bango, nayoka yango bien. Impartialité, on dirait eleki mamutu. Quand tu es impartial, osepela na mosala na yo, oza na limite. Attends, tu vas pas et tu vas pas parler de Félix Waze quoi. Félix Waze quoi, makambo na ngai nyonso Waze quoi, même sport na nga alobaka non, Benjamin Luyele, botindela nga ngo natala ngo. Moto lokwa Héritier Watanabe, na travailla mpe na ye. Combien d'émissions nasala na ye, batia na bainternet, esala en plus na carrière ndenge mpe esala un plus na carrière na nga. Molokola, en fait, je travaille la bamisa na biso, moi je bénéficie de ça. Mais naza mpe ndenge afali mpo aloba bagoût na nga eya bachoix na bango te. Mais je demande à certaines filles ou certaines personnes kozala na choix eza mabe te. Lokwa ngai na mabe te, naza imanienne, mais elakisi te ke nazala petite à Trésor Mputu ya gaga te. J'ai commencé avec Trésor depuis nayeba Trésor na 2010, nde tokomi 18. Donc combien des années toyebani na Trésor? Baya Joel Kimwaki babetaka na Mazembe, me nga azala na Imana. Donc pour dire que impartialité, ondire eleki mambutu, mais moto aza motu no lokwa bato mosusu bayoyebi ke donc ekosimba te. Après awa mbamo tokoti répétition, toye répétition Fabricas, aosa répétition live ne lelo. Alors relation nini ozo entretenir yango na Héritier Watanabe? Balobi bras de fer côté ya Siwa, ceci cela, est ce que c'est vrai ou faux? Lelo c'est vrai que Héritier tozomona mpe azo évoluer bien, mais bozo entretenir barelation nini yo na ye? Clip na ye ebimaki wana, natiaki yango en exclusivité na gare centrale déjà. Moi, on m'a travaillé, c'est grâce à l'RTG World. On m'a dit, madame, nous, on a besoin d'un travail. On n'a pas besoin de tes sentiments. Donc, quand il s'agit de parler, pour année, la Alexis Penda Batouké, nga bozelanga mamna na internet, so na nga na no fille à télévision. Quand yo Fifi Siwa aka na Fabricas, bayokana na Ibrator te, na tosala live na bamisia Ibrator nyonso. C'est bon. Cinquième vitesse wana, Héritier eleka en exclusivité na gare centrale. Ezala te tozwi Miel de Son ayaki asali émission ne comme oh, Innocent yeba Innocent oleka Robino Mundibu, il était mon invité. Donc naza mpona mutu te. Preuve ane, depuis gare centrale ebanda, bamisie nyonso baleki, nyonso ya nyonso ya nyonso, à part ya papa oyo mande fo baya oleka, parce que nga aza mpe mwa kota vive ndambu. Donc batya mosala fo baya osala live oyo bamisia Kestor balekaki, tomona ya bango. Donc nga barelation na bamusiciens eza bien. Loba yo mo oyebi kozala problème na nga. Et puis na monde ya lelo, président de la République abaya ya démocratie. So moto alingi yo te, bi asepeli na yo te, tu dois pas le forcer. Mais c'est que je sais, bafrère na nga, na garde bonne relation na bango. Motu musicien moko ta mona na nzela, boloba alobelanga non, basala basentiment na bango so bavandi boye, mais so omoni asani mambo wana te. Lelo ofandi na ngwende na yo oyo ngai na kolobela yo wumela, nayebi te lingala mosusu bato bakobakisela nga awa na gare centrale. Ngwende, c'est gare centrale. Oui, gare centrale. Ngwende, c'est Non. Ouais. Ngwende donc. Nayebi so mpo na ngwende eza nini mai. Eza nini? Na comprendre, na congolais so acomprendre makambo nyonso nde mo te. Ngwende eza esika mpo na nga, eza esika tokendaka koluka Nzambe, tosolola na ye. Ngwende basedaka yango te. Parce que c'est Dieu qui est souverain. Tout c'est à Dieu fait. là, on ne Basedaka le touche te. pas. Nzambe akolongwa Nzambe te mpo akoma Satan. Yango balobaka vanda na ngwende na yo, wumela. Tu comprends ce que je dis? Parce que ngai naosala mosala na vie te ke na bouger. Tout à fait. Na bouger na nga. Okobouger, mais Na bouger na nga ka nazoka vraiment officiellement mposa nabota. Voilà, tout à Donc fait. ana obanda mambo obota na oluka mpe ntango parce moto mosusu, Grâce te mopa koyi asali gare centrale, Tabita Elanga asali gare centrale, Black Chicha basali yango. Ngwende ezalaka na lola, yango bangwende ebele basedango. Bango na sens nini ke non, pour l'instant fana nanu na ngwende na yo, wumela. Oh, pour le moment na présenté nano émission. Mais na onyokwama parce que moyen na voyager eza te, hein. Oyebi ke Ah bon? Oui, attends, comment je vais me déplacer? Nazala na émission, oyebi RTG nko basalanga. Nkoyo ndeti nini? Lundi nakende na préparation. Mpo tozomona. Mardi naka na émission, mercredi napemi, jeudi nake rédaction, vendredi nazala na tranche d'animation, dimanche nazala na gare centrale. Bapesi nga programme émission ya sika oyo badéputé bao banda kozwa badéputé, bapesa baprojet de société bango, ebanda oleka lundi ti dimanche na RTGA, ebanda ozala en direct en 5 minutes. Na banda osala yango lundi ti lundi, parce que heure baosala bongo, bayebi te ke naza mpe motu. Donc, mais eux, ils ont besoin de ta tête. Que je veux faire. Voilà. C'est-à-dire que Mais ça va bien, ezokotisa moi trop quoi. Ezokotisa moi trop. Carré. Tomoni kokotisa yango parce que biloko déjà ezali. Te, oyo sikoyo eza mambo oyo eza mambo ya père. Oyo so na père azosala. O père alobaka na ngai bi yo ndre yo fo ma mosusu. Mais tika obeta yango boye, pardon, tika. Te, yanga ata nabeti boye, moteur eza bien. Non, okoboma. Par rapport à reconnaissance, hein, babiso toprofitaka mpe noleka lundi ti lundi na RTGA. Natia sikoyo nini wana ya en fait cachet na biso RTGA Wolf. Voilà, en tout cas félicitations. Nazoloba tika oboma yango parce que moteur. Non, nde ozobeta boye te. Yebi combien baluka bamituka na Kinshasa, basomba te? Oh, ebongo osombaka, on dirait championnat ezala na Kinshasa ti. Grâce maloba fo kumba nanu. Fo kumba nanu. Eloba ataka page, fo ozala ata nano na moto, elobaki oyo olangi. Et puis kokumba ezalaka elengi na kini, oyebi yango. Mboka na biso yango ti, mboka na biso yango. Voilà, Siwa Stone, lelo bato bazoloba ozotravaille na Fabregas, ozotravaille na Fally Ipupa oyo lelo mpe afongoli porte. Bongo Wera to ana concert le 11 novembre. Na bawera tokozala na chez Mama Rosa. Ouais, chez Mama Rosa na ville boye ebele. Voilà, bato baoya ebele. Papa Bokilo, hein, obeta baconcert awa, ouais. Balobi malgré nini, calendrier eza plein na kati ya RTGA, programme eza plein mpe est ce que bakoki kosengela ata nzela te na RTGA ke ndenge Fally azokende Canada, ndenge mpe Ferre azokende, pardon, Werrason azokende na France, est ce que Siwa bakoki kosengela espace te na RTGA ke bamema yo? En fait eza urgence te. Mais Wera jour asorke poto. Fabregas na ndotike déjà trop, maître asorke poto na ndotike na Njili. Bafe bamana banicolas Onyenze bakenda kozwa ye, baya Christian de Cornes bakenda kozwa ye na poto. Nga mpe jour nalinga nakende, babino boketika nga na aéroport, baya Landry Futila, batrésor Yaba, bateri Musikelo, baridi Botekole, baya kozwa nga mpe so mpe na Charles de Gaulle, so mpe nakokita na nini, nayebi te. Jour ton nango eza na okende na nga. Mais à part baje yaya na voiture eza 15 000, Mark X na nga sikoyo mposo bango eta wana eza. Namoni Mark X na yo te. Eza na kati. Eza na kati. Eza 8000. Est ce que oyebi mpo na mwana suka pa tata na mama na nga, mais naa na bademi sœur na nga, so na bino ateka Mark X na nga wana, naotina ndeko na nga mona voyage te. Tout à fait. Mpo nga na mposa na travailler. Donc nga na okotisa élection eza ya mboka. Badéputé ya baoya kopesa baprojet de société na bango, esenga motu ezala. So naosala, bosalelanga calcul na ndenge mabe te. Naosala émission moko, ekotisa ata 500 balles, bien 300 $ na RTGR. Nga présentatrice, so naozwa 100 $, soki nakoyamba bango 30, j'aurai 3000 $. So nayamba bango 60 par rapport ya temps ya calendrier électoral, nakotisa combien? Nakozala na ba 6000. Ebongo lokwa nayeba mpe kosola, nazala mayele. Député mosusu mpe akozala: "Ok madame, tumela carburant." Mo biso twana bavoiture ezalaka carburant mwa 500 balles mo bwana. Mbongo moto te, mais carburant. Mituka na nga, nakotisa mbongo te. Wera bato te, Fabrice bato te, nakokende na nga. Eza temps, eza temps. So moto akei, c'est normal. Nga so nateki marque X nga na otinda demi sœur na nga, mon Dieu, mate mwana otoza bandeko na nga Turquie, bandeko na nga Masheke Margin la témoin. Nakenda na Lwanda, tuna Grâce Temo, nazwi bandeko na nga visa, bake Turquie. Nafutaki combien? Junior Mawete, mon boss, ayebi. Junior Mawete, topesi mbote kota azali nango. Monoko Junior Mawete, so aliaka belo mbongo, asalaka baje wana te. Junior apesa mbongo na enveloppe, eyaka na bero, ofungoli bota mosusu 6000 €. So 6000 €, notamment nayebi ke naka deya na Junior Mawete nanga, naoza nanga l'aise. Et puis nga part baje, nga asolana, oyebi nasolana nani? Nani mama loba? Bato na biso. Nayebi. Adolphe Muteba, Chilamwina, mpo Chilamwina ondre biso ondre bananga kobebisa te, tioko te, naturel boye. Na émission na nga na bandango lelo, na bima bamona sponsor, nazala na Aridi Kaombo. Esalama te. Aridi Kaombo, babayemba désormais, oh nakomi yo ngage Aridi Kaombo. Esalama nanu te, émission numéro 0 obandi na sponsor. Félicitations quand même. Yango tozoloba keno yango bato bazolela, olelisa bato nyonso tout, surtout baningano ya basi balela, obetisa bango film. Mikolo oyo nazoyela bango Roi Manitou. Roi Manitou balobi ya danger. Nazobunda mpo Roi Manitou totosolane avant que vol la Côte d'Ivoire. Napesi mbote na Afrique du Sud, oui. Roi Manitou ebisinga: "Siwa, tu es très intelligente." Ebi mes frères oka yango, Roger Bandu ayebisa yanga naza intelligent. Oh, les grands bon, les big boss, nalia mbongo ne na Kampala, napesi ye bambote, voilà. Roger Bandu ayebisa yanga makambo oyo. Pardon, bobe bino mpe baintelligente yango bozomonelanga kuna. Fally ayebi kozala mayele makasi, ekoki. Voilà, merci na Fifi Siwa. Tozo évoluer pas mal maintenant. Bato bazotala yo, Fifi, ambition na yo ezalaka nini? Naobota na 2019. Obota quand? 2019. Peki tielanga lumière, s'il vous plaît, molili mokota na 2000 combien? 19. Voilà, 2019, Fifi Siwa, bato baretenir 2019 ozobota. 2019 naobota, bozela mambo ebele te. 2019 naobota na bando osolanga te, naobota na komo Nzambe, naobota déjà. Engi sala réglage bien. Mwana aza important. Donc, papa aza déjà. Oui, hein, maintenant balinga te. Soki mpe moto apropose nga mie koleka ye, nazwa nanga ti, mais André ti sikoyo. Obotaka ato libanda? Ata awa e obike ngali ye mabana kitoko babotama e ayaka ya shulu ye Aria, oyebi Aria? Aria, ouais. Oyo bala oyo Nzambe apambola na po mobimba. Aya shulu ye mwasi ya Mike Lema, super papa. Eh, na biso niveau bana bazobotama ya kitoko na ngali ye Maria. Kosala buzoba te, bwaka pape nono na poto yo abota, atika buzoba. Voilà, batika buzoba. Kinshasa, mboka na biso, mboka ya makambo. Naloba yango tout le temps que soki ozomona moto azokoka kini te, azokoka mboka na ye te, nde omonaka badéplacement esalamaka pambapamba. Mais soki oza déjà stable, oza na bacompte bancaire na yo, neti biso na babanke ebele bayebi bilongi na biso, mpo tokɔtaka tobendi, tokoti tobendi. Donc babulu ezalaka vraiment nanu te ya kotia lokolo moko boye, mais jusqu'à ce que mais voyage mpe eza mabe te. Mais eza quand on voyage, faut tozala na but. Omoni ngai andova en Afrique du Sud. À part bajenga akola kuna, natanga kuna, nasala mpe deya na RTG Afrique du Sud, mais nayoki mposa na otravaille nanga na Kine, parce que entrée Afrique du Sud eza moko te na ya Kine. Afrique du Sud, je reçois à la fin du mois. À l'époque nano travaille na boss Kayembe Chetemba, ozwa mbongo ya sponsor nota mosu 1000 na omo boye. Mais na Kine ekɔtaka pena Kine, nakozala mpiaka boye ntina lala papi Messi fo abenga, ocomprendre. Na Kine mpena tolia mbongo ya succès, mbongo ya kitoko. Toloba Fifi Siwa aza parmi bajournaliste oyo bazolia mbongo ya succès na Kini awa. Nalekaka chaque jour na yo te, je nali eloko te. Chaîne na biso eza international, à part baje, c'est-à-dire so nabwaki yo na Carrefour te, lokola lelo vendredi boye nauti mosala, so nabwaki yo lelo, nabosani bien, nabwaki yo te. Dimanche na gare centrale, 2h30, ezala 1h, babakiselanga 1h ya likolo, 2h30. 2h comment? 2h15, bokende na Congo. Epesa motema pasi te, ouais. Voilà, merci beaucoup La Stone. Tokomi kochite na biso. Na fin ya entretien na biso, na bandeko balandaki yo, na bandeko mpe basepelaka na yo, na bandeko mpe bazo koencourage surtout mosala na yo, parce que moto aza sans projet, sans mosala, azalaka na ambition te, azalaka vraiment na ambition te. Mais moto oyo aliaka mwa, azwaka mwa 1 franc, aliaka, azwaka mwa kwanga na ye quelque part, ye nde moto azalaka na ambition, azalaka na stabilité. Te, voyage eza bien. Ouais. Ezala na bit, ezala na bit. Nzambe apambola. Ezala na bit. Biso bato totikali mpe, Nzambe apambola biso. Bapambola nani? Biso bato totikali na Kinshasa, tosala, tovote, tovote malamu, topesa voix na biso pa président oyo abongisela biso mboka, parce que président Joseph abimisaki déjà dauphin na ye. Opposition bazobimisa mpe président moko wana, bazosangana na rassemblement wana pour dire que nous avons besoin de demeurer mpena na mboka na biso ezala malamu. Donc c'est un peu ça. Aya Landry Futila, Nzambe akanluka, mais ondra pamba okende po biso, en fait, biso toloba makambo na bit formidable ezoya déjà, bosomba déjà. Ya Werrason, formidable. Le 11 au rendez-vous eza epa Mama Rosa. Oyaki Poto, oye Kinshasa, oza besoin beta tour, omona igwe, opasse ne journée, bocontacte nga moko, mwana paa bokilo, 00243 84 444 79 00, 00243 84 444 79 00. Cible face au maître, cible de l'album du maître, l'album de Mondadi. Bachangeaka papa na nzala te, noki to kozanga adresse. Bato babangaki, babi Fifi si achange papa, babangaki. Balobaka. Bato babangaki. Papa na nzala te, noki okozanga baboti, garde bande na yo. Donc on peut jamais changer mon père, il est là, il a l'album cible, consommé, acheté, hein. Bosomba banzembo déjà. Biso mpo ondre bayembela biso nzembo moko boye wana na Grâce te, mona tabita bamasa nanga, tosangana, bayembela biso. Bazoyembela bino. Tolinga tokeswa na dadi ye sika balinga bongo te. Ala non, bongo ebeba te. Fally Ipupa, consommons, consommons s'il vous plaît. Consommons l'album Contrôle, nulle part ailleurs, 31, 30, 31 chansons. Oh, salamate. Bandima ba les têtes eza na kasi. Les têtes, mon amour. Babi mikolo ozolinga nzembo yango trop, eza nde. Nazoyeba te, vinaka Nzambe aya. Boconsommer le tete à mon amour, eza wana. Bolanda nzembo ya bafana, bolanda nzembo ya humanisme. Mais babi générique nde eza mpena bien te oyo ebimi cette fois-ci. Bino bosakana na Fally yango, générique Fally ebimi kitoko bongo, lokwa congolais te bongo, ama lokwa américain na kasi, lokwa basala film Eddie Murphy, lokwa DiCaprio asala Titanic. Eh, kosala baje nga oyo jour naya na Fally, garçon emekatiaka ye o ane mo boye. Bafana oza chansard na nde ya mabe te. Voilà, merci beaucoup na bandeko tu baotala biso na. Te, mais on dirait faye toleka boye, bomona décapoté. Bazomona. Bozwa yango. Bazwa yango avant totelema. Fo bomona yango. La napesi mbote mingi na Gauthier Mascotte na kati ya Londres. Mascotte, l'ingénieur de banque. L'ingénieur de banque. Mascotte. Je te dis bonjour. Ya Landry Futila, Nzambe ya Konluka. Ya Landry Futila. Le véritable code ya mboka otala biso. Ya Willy Moucheni. Willy Moucheni. Quand même, tu sais, hein, Willy Moucheni. Et pourquoi pas na Yolande. Yolande de Malula. Malula, Malula. Yolande Malula, eh. Quoi, Charlie Malula. Charlie Malula. Nakata Suisse. Nzongo, ma grande sœur chérie, Laurette Mumpala, la tigresse, Bana Moto Pela. Bonjour à toi, bonjour la bouche autorisée, la maman. La maman. Rendez-vous dimanche. Là. Hein. La maman. La maman. Plus que toi, il n'y a pas. D'autres. Il n'y a pas d'autres. Trésor Yaba, Yanga Terry Musikelo. ADT ya Kim, pour un avocat, na mseri Sayembara, Erazana, maison mère. Donc Terry Musikelo, Trésor Yaba, bana poto nyonso, ah, chèque marginal, Mobutu Sese Seko, chèque marginal. Merci aussi à celui qu'on appelle DJ Ken Luanda, Papi Flash, Ben Willy le Gabonais, la puissance mondiale. Ben Willy le Gabonais, la puissance mondiale. Ben Willy le Quand Gabonais. on parle de toi, on doit fermer nos bouches là. Plus que toi, c'est la mort, hein. Bisous à madame. Voilà, totelema, totelema. Mais là, biso caméra Martin Nguio aidé. Voilà, c'est par ici que nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci à toutes et à tous. Vous qui aimez cette émission, vous qui nous avons suivis. Merci na matoi na bino, na oreille oyo bopesaka biso attentive sur www.africa Elengi TV. Merci beaucoup Fifi Siwala Stone. Tokutani mbala sima. Fifi, juste un coucou na bafan, bye bye. Merci beaucoup, merci, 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 le Kardashian de la presse. Nzembo ya Dadi. Dadi te, eloko toyoka pa Fally, toyoka Dadi. Kilométrage ya mutuka eza mbamba, ça va. Félicitations. Play. Play. RTG. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.